Batata e bamama kiamboteketo eh? Aboyi tukolele tutezele fioti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Ntongo ya lelo toza na ntsinsani batata na bamama mpo na majoute. Toyebi ndenge tosalelaka. Biso tobengami bana molimo. Bongo bino bongo te? Ya mabe totika, ya malamu nde tokosalela. Toyokani eh? Nzambe atalaka na elongi be na bilamba. Atalaka nini? Toyebi yango ke motema eh? Komekama eye mingi. Bongisa motema na yo na maloba na esaleli ya bonzambe. Galate te. Babandi na molimo, basuki na bonzoto. Ba est-ce que balongaka? Balongaki te. Biso tobandi na molimo, tokosuisa na nini e? Voilà likambo oyo tokokende yango. Ata tokei pai nyonso tokokende, batela motema na yo. Oyo toliaka eza na likambo te, kasi oyo eutaka na motema nde ebebisaka. Motema mosusu eloba sala ya mabe, motema mosusu ekoloba sala ya malamu. Ezalaka bongo mpe bongo te? Esika biso tokosalela wapi? Ya mabe, ya malamu. Wana tolobi Galate, babandi na molimo, basukisi mabe, ezalaki mpasi. Biso tolobaki tokozonga susu bowumbu te. Bana Israele bazongaki mbala mibale. Elakisaki ete mibeko na bango ezalaki 613 me biso ya 10 commandement ya Nzambe tozokoka te, ya mibeko ya ndako ya biso kimbangisi tozokoka te. Nini ekolanda? Tokoti so bowumbu. Tozongela bowumbu. Voilà. Tobongisa motema. Oyo nde tozosenga nde tozosalela. Batata balobi bolingo mibeko misala. Bamama oye! Bamindele bayebi baye te. Namoni ba tata mibale baza wana mutu muindu me neti baza na makambo sango ya kitoko bauti boma soki mwanda bazali mpe bazali te. Tokolanda programme oyo ya lelo mpo na nini bateau ya ba mama bateau de pêche. Baye mpo toyokana programme ndenge ekozala. Na kolia komela na bango nani akotala yango? Biso banani? Batata te? Bopesaka bango maboko? Eske na ntongo bopesi bango maboko? Ah, moto moko kaka aza kondima na faki. Ah bon? Mikolo nyonso? Mais papa, papa Denis apesaka maboko te na papa Etoko. Bopesaka? Est-ce que oyibi 1000 francs bakokanga yo? Bakokanga yo papa. Na 1000 francs? Na 1000 francs papa. Okolimbisa te? Nakolimbisa. Hein? Nakolimbisa. Kasi kokanga te? Eh. Ah d'accord, toyokani. Eh, ingeta papa. Topesa ata 1000 francs wana mama azwaka yango. Ah. Alambi mpe. Alambi mpe. Eh. Omonisaka ye pasi eh? Biloko ebele ekotaka na supu. Ah, Nzambe. Te, ezali bongo. Papa, mama obongisa ye ndenge nyonso. Azali be ba calcul nyonso, a preparaka nyonso. Nasutuka boye na ndako nazali kolia très bien. Na fufu Eh. ya 1000 francs. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. And